bisika nyonso bo partager yango te kolobela ba ndeko na biso abasi to te kolobela ndeko na biso mwasi wa benga ke international pona obetele li solo ka ndenge zalaka alobi international makambo mibali basalanga na desidangai na kobalaka lisusu te na makambo mibali basalangai na desidana koma na nga lele na desidana koma na nga vema lele nano bimanga na nga na bandeko mosusu abasi abetelai nga lisolo na ye abetelai nga parcours na ye ti na niveau oyo ya komi abetelai nga ngo asiko tosani nga alobi poyembe eza te toyaka kobeta wana piblik baoyo baza na kan wana mpo babima na kati ya kan wana baoyo mpe bamoniki te eza mabe batika ata mobali asali oyo mabe ndenge nini ata mobali asali oyo ndenge nini esenge esala eya nango na sansi te oyo banobima na ndeko mwasi abomination ti abomination parceke eko obima na ndeko ya mwasi osentima nini oyoka na kati sentime eza te na ebandela mokili nzambe asalaki adam asalaki eve ayebaki ntina mpo ani asalaki badan te bango na bango badan to mpo ani asalaki ba eve na eve te nzambe ayebaki ntina asalaki eve asali adam elingi koloba mobali aza kaka utile mwasi mpe aza utile bango mibale baza na role jamais tokookorojaka nzambe olobaki nzambe apo ani osalaki mwasi apo ani osalaki mobali te ngai faleka osala biso na biso basi non archifo mobali fo azalaka pembe na mwasi mwasi mpe fo azalaka pembe na mobali ewuta banda na babible ebanda banda na babible tobanda na ebandela mokili ezalaka deja bongo to biso nyonso toyebi lisolo ya dan na eve elingi koloba nzambe yaka asalaki adam na eve asalaki banyama asalaki nyama mwasi nyama mobali nyama mwasi nyama mobali ayebaki ntina asalaki mwasi na mobali parceke mwasi na mobali bakende kobota babota babota mpo fami eya monene yango tomoniki na nzela ya adam na eve nde omoniki nga na yo toza wana mpo soki adam na eve bazalaka te nga na yo mpe tongai tozala te tokoti na lisolo na biso ka bandeko na nga tokoti na lisolo na biso lisolo na biso eza ndeko na biso ya mwasi abengaki nga aza ana kati europe abengaki nga mpona obetela nga lisolo na ye abi international naza mwa mwasi oyo naza mama na bana mibale naboti bana mibale avant nabala na banda kosala bavi na nga ka ndenge ezalaka yo moo oyebi oza mwasi tozalaki na bana azalaki na bavi na nga nasalaka salaka parci parla r na ye kodeside na bala na ke na bali tokutai na mwana mobali moka ndenge ezalaka tobalani toboti bana mibale mwana mobali wana afaire souffrir nga mwana mobali wana ayebai kopesa nga valeur te mwana mobali wana ngai na kati ya ndako naza ye mpe azoya na basi lokola yo moo oyebi ka mpo ntango ndenge ezalaka oza sans papier ye moto aza na papier nalaika ya nsima na ye autrement osala yalaki te moye mpe na bima eza te mpo situation so na bimi na olala wapi nakangai ka motema nakangai motema nakangai motema ti namona ebe ya nakokaki susu te nde nayaki kobima na ndako wana ndeko na biso ya mwasi ndenge abimaki ake akikutana na mobali mosusu mobali yana lisusu kaka ndenge moko ao nayebaka te bino mibali bino mibali babote bino mpa bama moko bapapa moko nayebaka te parceke boza pareil ndeko na biso akepa mobali mosusu pareil mobali ya nyonso afaire chier afaire souffrir ye akepa troisième ndenge moko ndeko na biso ya mwasi azanga kimia alobi te lokwa nazwi mwa place na nga ofanda nazwi mwa ndako na nga bana na nga bazana baotanga mpe nzambe aosunga bango na deside ngai nakolingaka lisusu mobali te na vi na nga nga vema mobali mpa na ngai nakolingaka lisusu mobali te na deside na banolinga bandeko na ngai ya basi ndeko na biso ya mwasi akomi kobima na bana basi
akomi alingi ndeko na ya mwasi o mwasi na mobali ko o man mwasi o mobali asala kana mwasi na ye ndeko na biso na akomi ko sala ngona ndeko na na muninga na ye mwasi bako sepelisa bako sala be matuko esenga ki basala siko nenge aza ami na nganga pende na pibiliaka e moko ba video musu na pibiliaka na Facebook na pibiliaka oyo ya ba ya basi na basi ba osepelisa e mona sa e mon pe na taka pia mibali na pibiliaka pe makamoka nenge na kimakambo eza mabe siko amona kyango ayako komelanga na privé ki international yo pulinga ka ko tata ba video a bon pona nini nga na epse me winde ko nanga isa normalité ndeni ndeko mwasi nene komwasi wana komisepelisa ea normalite na piblia kango na nenga mabete na piblia kango po o azana kati ya makambu wana atika po eza abomination nde apofera ki abete na ngali solo o awi international ngana zoba na vina ngana soufra na makama mbali ni akama mibali ba fer soufri nga tina suka yango na prefera ki ngana kolinga kali susu mbali te na préféré na banobi mananga na ndeko mwasi a trahi ngate muninga na mwasi a trahi ngate muninga na mwasi a ozala wana pembe na nga so na na posa na eto kota na chambre to kokisi ba posa na biso so ko ozala mobile ne quelque part c'est pas grave que pas mobile na e menga na e biso na denge na téléphone a oya na kokisi posa na nga bi ndeko na mwasi o sala rapport na ndeko na mwasi nga na yebite na moni tulo na olobanote parce que ça abomination bo banda ona ondeni kane to banda ona ba denomination mi ba ndepe bino bo banda ngo po na yebite po exactement abomination alobi wi nga na préféré wana nga vema wana ataba bandeli mukili nga kande ko nga mwasi nde na lobi mane mu bali pana nga azate di solongo eza pareto kote suna di solongo kaya nde mwana nde kona biso mwasa wa mobali amona kapa publikasyon na ngayi international yo nde makambo nde kona biso mobali abetele nga di solabi iwi international nga nazalaki na sheri mwana bandao vive na ye to se na ye ba tan e bere vento no vive na ye na mwa mwasi wana et wana vive avana ningana mwa mwasi wana vina ngeza yaki bien na osimba bambongo na ngana mwa muke musa na ngana muke na salaka na osimba bambongo vina nga vima eza yaki bien ene eko lingandeko na biso mwasi vina nga eko beba na simba kalisusu mbongo te ata 5 euro oyu na simba kate nyo ba porte nyo sinako beta eza laka ferme nyo sinako kendo sala e simba kate na bane ko sambe la pene église moka quelque part l'église wana ba pasteur ba olo balanga ki o moins ndenge vino zo bongate eza mwa mwasi o za na ende mutu azo sala ki po azaki na chéri mwasi o zo vive na ye nde mutu azo ya na ba malédiction yango moni ki vino ezo bongate nde ko mobala bana o betango kaka pa lingai mwasi na ye bazo kumbela ka na mwasi ne ka ndenge zalaka e ayi okoma na tamoko abeli era abeli ba pasteur ba yen hôpital ba ibise yo nengo zo bela boy maladi zo bela mwasi na yo aza cause ba maladi yo ndeko so mobali a ondi ma onka kati alobi no mwasi na nga ayi makambo te o ndeko na nga sola ndo ya mama Frida bonsoir a toi alobi ndeko alobi mwasi na nga te ndeko na so mobali azo boya ka makambo o ba pasteur bazo loba abet nango kara maladi pesi nanga komina e bien ndeko na biso mobali ayeko za poemi na telefone telefone naye eyeko beba awa bandako salela ayebisi mwasi na ye ayebisi sheri na ye pesanga telefone na mini yokozwa nango mibale pesanga moko natya simi nanga mpo na bando salela ndeko nanga mobali azwi telefone ya mwasi to ya sheri na ye na kati ya telefone azwaki ate ship na ye to simi na ye po abando salela bapel o akota kota ba message boye ayeko kota ba message bazo komana ndeti batindanaki ba message me mutu ango atindaki ba message baya bango na bango basi kamaradi ne pire kamaradi ya mwasi na ye pire okompande kamaradi vema ya mwasi na ye pire ovema apresentaki oyo kamaradi na nga ndeko na nga elie ye
Mais attends, le message au baba n'ako komana, le message je viens de dire à moi na mobile ko, bo komana le message. Papa, de quoi n'abîso Anna lobby ma wa troca n'engue oui, car n'engo komi papa, ils avaient ma bongo s'occuper maman s'occuper papa, ils avaient ma bongo ma wa trouver ma foka nzamba sunga. Attendez ma message wana o, ma message wana zokuta na kati, n'enga zarako, moi si o swana na mobile na yo, bah je t'aime, bah I love you, tu me manques, j'ai envie de toi, ma comment wa bongo. Ya le bino oh makambu oyo atali bo komba mwa mwa sata be komba mwa mwa oh ndeni bango mbale bala basi na bala basi ba tinda ba message a boy a bengi chéri na e afandi se wana a ebisi tanga ba message oyo na telephone no e ba ndeni yo mwa mwa si o tinda ba message oyo a boy e pa muninga na yo mwa si et bani nenge nindu ko mwa so na ebite to komeka message abi non ça message ité et ce message et ça message ité hein et ça likambo ça na carte pour message ne bon ko komela ngo et ça mwa sina mobile mto bozo ko na ba message soko lobby na nga vérité te na ko beta yo ndiko na bisa mwa si aye ko ebisa chéri na yo oui et yo mo ebika place nga na sala na bureau ana patron la biso za ya mwana mwasi ba inga ba matisanga mwa grade to mwa niveau moko boye esenga kifo na ba lobima na ye na mwana biso na boye yango na peur de musala na ngai ya mwana ndima ki na koma ko bima na chef na biso wana ya mwasi nga na koma lokwa mwasi na ye akoma mobali to sala ka nyoso to misepeli na saka to sala ka tout mabobo tapeti. Ndeko na biso mobali aye juste azongi na ba révélation o ba passé ba noko lo bana eki cause ya ba malédiction ndaku na yo eza mwasi o zalaka na ye mwasa komane lele ko ba komana ba on vema ko lele ba ko lele inta benga no mwande na lobe na makabote na mwande na lobe na ngote na mukusa na mutu bandeko basi o bolinga na kabiyo na bino Hita, boba nda undeni. Bula muka na bino kaka, sopi mbala mwaye, boba nipe kopesa na babizi. Boba nda ngopi na munoko. Munoko na nge tuta nande kwa na munoko ya mwana mwasi, kindoki. Nga kutuwe lo bave ya badinishia. Musika. Eko simba kate, nga ba male biso nene simba kate. Mwebe lobo perda, te bande kwa nga. Parce que mon temps au poso non mon temps au six ça stress non c'est rien à mon tour et ça car mon bali moi cité et pas à moi sur yo canini sentiment ni non yo pas moi si vous abandonnez qui de qu'on a commis les lo de comment kaba basi oui. Ah oui, quand on commet papa, maître, gauche. Et ça, normalité. Dès qu'on a moins, c'est toujours pas na yo. Oza yema na chéri na yo, to oza na chéri na yo, vema to mobali na yo. Mobali wo azo la la yo, azo gzabi wa posa na yo. Mais au moni ke kokite, fona ke no zule sou mbanda. Mbanda wo pe ko zule, mais ta la niveau. Ala niveau mbanda o ke zulaye ya nde ya muninga no mwasi bino bino basi bo baina bino bima alali yo po mati to ba position na no sto sala ka wana lokota pata bwaka likolo likolo bo sala ka ngopena bandeko na bino basi bo saka na kindoki si jenga na ile bino ya ngwana bandeko na ngai si jenga na ile bino ya ngwana na bona ako develop bo baina ngai Naka nga muno kona beta kama masolo wana te. Na tikele masolo wana. Ye moko metis noir. Ye moko metis noir. I get. Ine mbetoloji ne mta osplike bino makambo wana. Ngana wana te pona osplike bino. Mbetoloji a osplike bino. Kosa la rapor.
na basi elle a kitoko ko sala rapport na mibali esa a kitoko na ibi ki igeti meti si noir a yambelanga be vite wana ba expliquer bino makambu o nga na ile koneka ko betela bino mwa ndambu de lokale nga ba ndeko nga mwasi o zanga kabilo ke bele parce que bima na mwasi be ma esimbate ko lala na mobali esimbate le ba ezaka m souhait moi contrat mon bien bon kisi to moi lo mo bo to moi ki ndoki mo na kati ba tindio bima kana ndeko na mwasi mais soka na ki ndoki te tika na yo tuki era ngo be ma ki ndoki te tika na yo so pesa na ngo kisi te tika na yo po ozanga ke lo ka kitoko oyo ozanga ka elo nga ile bino ya ngwana ndeko na bo sabone na kata ben Africa TV na moni bino ebele bokoti na moni dem le bo na moni maître gauche na moni okoti na retard Miguel okoti na retard na sali demission zala kite bandela bemission oyebele koni to koloba Mathieu mwana para tongo merci ozaki nangi bandela ti suka Clévi mobala zanga mbanda yo yango wana Clévi nde makambo yo yango wana Clévi na mama na biso Beyoncé na kati ya France mama Beyoncé na kati ya France o aboteli biso mobala métis noir ba boya basa mokili na bango o aboteli biso Clévi mobala zanga mbanda mama Beyoncé yango wana mama na kati ya Paris to na kati ya France ya yango wana to komi vena suka ya miso na biso di banga epa ya papa na nga Neuf Lumière o asimbi Ben Africa TV o azo sala makambo nde bo mona grâce ya papa Neuf Lumière li banga epa ya Medi mobala mundele mikolo na omono te Medi li banga no yango wana na zongi deja parce que telefone na ngese bongeza leka na mo mpani mo me na zongi na zawana babo ya basambo akanye sabino babo ya basamba mosa za bobolingi boko mise nani boyi boko mise nga su leli nga na kokoma ka leli te po kote kuna ne bilenge lali po nga na kokoma ka leli te nga kutuma ka mwana pana nga ko simba ka te nga fo mubali nga be ma mubali leli te to sana bino ni to mi leki za batana bisha ko finana opesa na mabibi na nzoto nga na ka mwana te nga be ma mubali nga ifo lisango ngate atokomi na suka po ngase na bandolo loba kaka atokomi na suka ya emission na biso bo sabone tokutani a la prochaine na nouvelle emission o bo kota siko bo kota siko bo ana mwa reta bo bande la video bo kompa eloko nini o international elebino trop tokutani a la prochaine na nouvelle emission kaka ndenge ezalaka check.